Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir peuple congolais, peuple congolais, Nzambe azala na bino. Nzambe a protéger bino, abatela tous les peuples congolais. Vraiment nazosepela makasi ndenge bozolinga émission ya frère Romeo Kianga. Nzambe azala na bino, Nzambe abatela tous les peuples congolais bozali ba congolais ya diaspora oyo bozali na mikili ya poto, bozali na États-Unis, na France, na Canada, na Belgique, na monde entier. Nzambe azala na tous les peuples congolais. Tozotombola kaka lokumu ya mboka na biso. Soki biso totomboli lokumu ya mboka oyo te, toa na kote mboka mosusu tokokumisa te. Yango bomoni Nzambe apesi nga makoki nabondela mpo na Congo. Nzambe acircle mboka Congo mobimba na protection na ye. Yaya avant nabanda prière na ngai nabonda, nazobondela, natomboli loboko na ngai. Nzambe alola, Nzambe ya miracle, Seigneur oza malamu, ozali incomparable, okosaka te parce que tu es vivant. Natomboli loboko oyo, eza loboko na ngai te, ezala nde yo. Loboko esirikle na Congo mobimba, loboko ezala likolo ya mboka Congo. Nzambe nyonso bataka mokili bakoluka mboka oyo bakuta na loboko na ya nguya. Pouvoir ya Nzambe ekita, Nzambe ya miracle, Nzambe alliance. Yo ozali incomparable, soki yo te mosu azali te. Tika loboko ya Nzambe ya lumière éclaire na mboka Congo. Nzambe alola place bandeko na biso bazali na Goma, na Bula, na Masisi, oyo bazali na Beni. Nzambe alola, Nzambe ya miracle, tika te miracle ya Nzambe ekitisa kimia na kati ya bamboka ba territoire wana. Jésus, ezaka mbula mbula liwa te, ezaka mbula mbula kolela te. Véritable Dieu, bisika bipai nyonso bwazalendo bazali na mboka wana, Nzambe alola, pesa FARDC, pesa wazalendo puissance badomine pouvoir nyonso atene babolili na kombo na Yesu, parce que tu es merveilleux. Nzambe bilembo, le tout puissant, incomparable. Yo oza Nzambe makoki, yo oza Nzambe bakapasite. Wazalendo, boyokanga bisika bipai bozali, bobanga eloko te. Nzambe aza na ngambo na bino, bozobunda bitumbo na Nzambe. FARDC, bobanga eloko te, bozobunda bitumbo na Nzambe. Nzambe apesa bino makoki, bobunda bitumba, bolonga yango na kombo na Yesu. Tobunda bitumba physiquement, tobunda bitumba spirituellement. Yaya, tokotika te kobondela mpo na Congo, mpo na bolingo mboka na ngai. Nakotika te, na kolashe te. Lelo naobondela, naobondela yaya. Bato oyo tu baa na kati ya peuple nyonso baa na kati ya mabele ya Congo, tobondela mpo Nzambe apesa bango sagesse, apesa biso mayele, afongola biso mémoire, tocomprendre makambo tosala na mboka oyo. Peuple oyo baza na kati ya mabele ya Congo, Nzambe azongisa conscience na bango. Yaya, conscience na biso eza kobloke conscience na biso, toyeba makambo tosala te. Nzambe afongola biso conscience, apesa biso mayele alola. Bakongole nyonso bakoma na mayele alola, bafungwama. Tomvieka libanda mboka te. Bafrance wana, babelgique, bacanada wana, baetats-unis wana, bazalaki lokola ka biso boye, me bango moko batia conscience na bango, bakomprena ke bakosala mabe na mboka na bango te. Conscience na bango esala. Biso mpe peuple congolais, conscience na biso esala, tolinga mboka na biso, tobongisa mboka na biso, ville ya Kinshasa ekoma malamu, banzela kitoko, mpo tomviaka bamboka wana te. Tous les provinces ya mboka na biso ekoma stable, banzela kitoko esalama na Congo. E wana tokomvie bamboka wana te. Yaya, omoni baministre na biso ya botika nanu esprit ya détournement na mboka oyo. Bokanga na motema, bobongisa mboka. Mboka Kongo eza na chantier, mboka Kongo etongami nanu te. Bolulaka libanda te. Ozwi mbongo, okeka libanda mboka kuna, oke te. Bobongisa mboka, babanke ezala, makambo te ezala na mboka oyo. Yahweh, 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 lola, papa na ngai ozali Nzambe, kumbama Yawe, kumbama Yawe, kumbama Yesu ozali Nzambe, kumbama Yawe, kumbama Yawe, kumbama Yesu obongani te, kumbama Yawe, Yawe, kumbama mobateli Kongo, kumbama Yawe, kumbama Yawe, kumbama one Nzambe lola, kumbama Yawe, Yawe, kumbama Yesu ozali Nzambe, kumbama yaya. Mur ya Jericho ekweyaki na losambo, mur ya Jericho ekweyaki na losambo. Yaya, bitumba Kongo esengaka losambo. Yango moni na telemi, Nzambe atelemisi nga. Bitumba oyo ezosengaka losambo yaya. Soki tokangi monoko na biso eza pasi, tofongola Nzambe ayoka biso mpo miracle esalama na mboka Kongo. Je déclare au nom puissant de Jésus, force ya Nzambe ekita na kati ya mboka Kongo. Nzambe ekitisa nguya na yo, pesa bakongole makasi, mayele. Nzambe, mayele ya bakongole ezonga place ezalaki. Oyo nyonso bayiba mayele ya bakongole mpo lelo tokomaka bafeneya. Nzambe, nazongisi makasi na nzoto ya bakongole, nazongisi force ya bonzambe na kati ya bakongole, nazongisi ba conscience, conscience ya bakongole ezonga. Nzambe atondisa conscience ya bakongole ezonga, bayeba mabe na malamu. E mutu na mutu asala mosala na part na ye. Nzambe, nasengi nguya na ekita likolo ya bakongole bavivre na mabele ya Kongo. Pesa bango makasi Nzambe, protege bango, batela bango, fongola bango misu bakomprendre eloko baosala. Nzambe alola, soki osali te na kosala moko azali te. Tika te nguya Nzambe manifeste mpa bakongole. Baleli mingi, banyokami mingi, basufri mingi. Maintenant ekomi moment Nzambe ezongisa esengo na mitema bakongole. Na travers Kisekedi, Nzambe azongisa esengo na bakongole, kimia ekota, bato bakoma mpe kimia, basepela. Yaya, pwani tosepela na mboka na biso te? Ifu tosepela. Nzambe azala na bino. TV eza ngonga. Nzambe aprotege tous les peuples congolais. Ndenge ozolinga émission ya frère Romeo, bopartage na émission ya frère Romeo, kozala malamu. Bandeko na ngai nyonso bazali na niveau ya France, ya Belgique, ya Canada, napesi bino mbote. Bokontinue kosoutenir mosala, ekozala malamu. Ezali mosala ya Kongo. Nzambe apesi Kongole mosala sala. Yaya, nazotombola drapeau ya mboka na biso. Mboka na biso efo etombwama. Eza baventure te, basentiment te. Nazosala yango na makambo na ngai, bonzoto na ngai te. Ezali Saint Esprit, Nzambe nde azolinga nasala yango bongo. Nzambe abatela mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nzambe azoprotege yo. Maloba nyonso okoloba na bakonzi nyonso ya monde, bayoka yo, parce que oza na autorité na maloba na monoko na yo. Nzambe apesa bato de commandement. Nzambe abatela honorable Eliezer. Nzambe abatela honorable Eliezer villageois. Nzambe abatela yo. Nzambe abatela ministre ya justice. Nzambe abatela ministre intérieur. Ministre intérieur, osala mosala malamu, eza malamu, eza bongo, eza bien. Ozokontrole mboka na yo, eza bien. Me nasengi epai ya bakonzi ya la police, bopesa ordre na bapolisier oyo baza na nzela. Bamituka bopesi bapolisier eza mabe te, eza bien, basala mosala. Tolinga bongo, eza mabe te, eza mabe te, eza bien. Mais façon nini baosala mosala na banzela yango ekóma te place oyo bazokɔtaka bamoto te ya bamotocycliste? Baza bakongole, bazoluka mbongo na mboka na bango, baluka neti bazoluka na kobangabanga te. Botika bango kimia. Bosomisi bango mikanda, bosomisi bango baplaque, bazovivre, basomi nyonso bozoloba. Me botika koderange bango na nzela. Yaya, tika basala mosala na bango, baluka bambongo na bango na kimia. Baza na mabele na bango. Ekoma shida bapolisier te. Mituka na bapesi mpo bakanga bakuluna, bapesi mpo balongola embouteillage na nzela, bapesi yango te mpo bakotaka bamoto na kati te. Ekoma elanga te. Tokomi na moment visitation. Nzambe avisite peuple congolais nyonso. Peuple congolais fo asepela, azongisa esengo na mboka na ye. Akozala mal à l'aise te. Baroulage na nzela, bosala mosala malamu. Okangi mutu, pesa mutu conseil, kokangaka te. Tokomi moment visitation, mutu tu faut asepela. Nzambe abatela bino, aprotéger tous les peuples congolais. Nzambe tata na nga beni zela, abatela famille Kianga. Nzambe tata na nga beni zela, abatela ya na nga Jojo Kasuba, Kasubabu Rigen Bola na niveau ya France. Nzambe abatela bana Kauka mobima na avenue Rivière wana, bana Kauka na avenue Rivière, na avenue Centrale. Bandeko na ngai ya Rigen, ya Rigen, napesi yo mbote. Rigo Star, napesi yo mbote. Tata Guise, napesi bino mbote. Nzambe abatela bino, Nzambe abatela bino nyonso, aprotéger tous les peuples congolais na nkombo na Yesu. Tokutani émission ezoya. Nzambe abatela bino na nkombo na Yesu. Tomonani, tomonani na nkombo na Yesu, amen.